Nguifweni dipanda dia nzole bana bilaka bana mvuluzi kimbangu babundi bitumba tolongi dipanda yango bongele meso mwele. Mbote mbote na bandeko nyonso, mbote bisika bozwami eza wabino ndona Congo. Ndona Congo, autrement dit ndona sanga ngwanzinga nzila. To bota mibongo na mama Lumbi Mafolo na luvila ya Bambala na Kipalanga. Pe bongo na tata nzila Ibula na luvila ya kwangu na Kasongolunda. E toye lelo kaka pona kolamusa bayindo, koloba ete ngonga ekoki, pona biso kolamusa bayindo. Yambo to bandana nyonso tozali kozongisa matondo na mvuluze kimbangu mokonzi pe mobikisi na biso bayindo. Pe tozali kopesa matondo na pungutulendo mojalisi na biso bayindo. Matondo mingi tokopesa mbote na tata Chinu Congo tuzolana ngiangalele. Pe na tata Chimwa Kosi tokopesa bango mbote mingi pe mbote na babana ya BBMK partout bozwami na mokili mobimba. Bongo yambo to banda tokokende kosala sambila na biso ya kafu tokoloba biso nyonso ete tamvuluze kimbangu yala kwaku tata mvuluze kimbangu yala kwaku tata mvuluze kimbangu watungunwa vika ya swekama yala kwaku songa telaku kadi wanungidi munza ya mvimba inge loto ye selma pona kola musabayindo pona koloba bosolo ekotikala bosolo pona kobanda tokotala video pona koyesa deja bandeko tozo tia video oyo toza kotala alors po to tia video wana tolingi biso nyo tozala vraiment attentif ya kolanda biso malembe benga ndeko papa benga ndeko mama benga mwana partager ba video po biso nyo to fungwama miso ndenge toyebi na mokanda ya bayuda balobi na biso na mokanda na Luc 39 kuna balobi un aveugle peut-il conduire un aveugle, ne tomberont-ils pas tous deux dans une fosse? Donc mokufi miso akoki est-ce que kokumba pe mokufi miso bango mibale bakokoya na libulu te eza motuna yango wana biso toye pona kofungola bayindo miso yambo ya kofungola bayindo miso totia buku na biso toloba toza kokende kotanga na buku na biso ya kukiele eza miso efungwami buku oyo eza pona bayindo nyonso esika tubozwami boza na disposition ya kozwa yango na kati ya buku oyo bokomona bakambo oyo nano tomona te bokoyoka nanu oyo toyoka te eza ya lokuta te bandeko totanga pe tokofungwama miso pona yango yambo tokota tokofungola na mokanda na biso ya kukiele na 9e page tokobanda na partie ya 7e alignement totangi maloba ya tata mvuluze kimbangu Bomo Yaseko. Ceci était dit, je vous affirme qu'avec la grâce extraordinaire du Saint-Esprit, j'ai réussi à percer certains mystères de la vie qui étaient jusque-là des sujets tabous et que ce qui est détenant les secrets refusant de porter sur la place publique. Nawich, ainsi je peux vous avouer aujourd'hui que seul j'ai réussi à percer le mystère du monde et à retrouver mon chemin de la vie, que je ne suis plus cet aveugle qui par soumission doit toujours accepter l'inacceptable. L'heure est donc arrivée pour moi de porter sur la place publique et de partager avec vous toutes ces vérités irréfusables que j'ai pu découvrir. Tomoni bandeko lolenge ni totangi buku na biso ya kukiele pona yango que je ne suis plus cet aveugle qui par soumission
doit toujours accepter l'inacceptable. Donc nazali susu mokufi miso wana te ke nakati nakomi kitisa nandima oye sengeni na ngai kondima te. Donc nabi nazali susu aveugle wana te. Pe bakichi balobi, l'heure est donc arrivée pour moi de porter sur la place publique et de partager avec vous toutes ces vérités irréfutables que j'ai pu découvrir sur l'origine de la race noire. Yangwana ko kumba mokufi misote pote bango mibale bakokoya na libulu. Nde bongo toye koloba na eleko oyo baninga ete ekomi eleko to yeba. Soki tokotanga na mukanda na bayuda balakisi biso baela biso histoire na Yesu baloba Yesu azalaka nani balobi Yesu abotama lolenge nini mena miso tomona Yesu te ata bandeko ya Yesu totikala komona bango te mais soki totali na mukanda ya bayuda na mukanda na Jean to Yohane Jean 1 na 11 balobi na biso qu'elle est venue chez les siens et les siens ne l'ont point reçu que ayaka epai na ba oyaye mais ba oyaye bayambaka yete ndenge balobi na biso mais toza ndenge wana biso toza koyeba bandeko ke soki mutu oyo baboyi koyamba mutu oyo bapesi place te jamais akoki kolia na batu wana mutu oyo barejete akoki kolia na batu te mutu oyo barejete bakopesa yo kiti ya kofanda te mutu oyo barejete bakopesa yo mai ya komela te mutu oyo barejete bakolala pleka moko na batu te mais tozomona kaka na buku na bayuda balobi na biso ke Yesu wana tango ayaki aliaka na ba pharisien Yesu tango ayaki aliaka tambolaka na ba disciple na ye pendant 33 ans salaka na mokili azalaki na liberté ya kotambola abande kokenda bisika oyo ye alingi kokende na banzi to yango bien bandeko ke na kati na makomi wana tokomona ke balobi Yesu abande kotambola bisiko abande kokenda ba disciple na ye azalaki na liberté azako kende sika oyo ya lingaki babande kotambola na bango bien mais balobi na biso ke ayaki epai na ba oya ye bandimaki ye te ba oya ye bayambaki ye te totala kaka yo ye na ndaku nanga oye na pesi yo kichi ofandi na pesi yo bilea olie na pesi yo mai eske wana eza koyamba te ye moko Yesu wana alobi kaka na mokanda bayuda alobi soki boke esika baboyi koyamba bino bopupola makolo bokende mais soki bapesi bino ata mai bapesi bino esika kofanda yambo bino bobima bosala nini botika mapamboli na esika wana tomoni yango na mukanda bayuda sikoyo balobi ke ayaki epai na baoyaye bayambaki ye te eske soki bayambaki ye te ndenge naliaka na bapharisien ndenge naliaka na bato abande kolia na bango ndenge abande kotambola na bato wana bayebaki esika oyo ye avandaki abande kovandaka pembeni na bango basalaka ye eloko moko te pour dire que pendant 33 ans nyonso oyo azalaka libre abande kotambola tomona esika moko te bakangaka ye babetaka ye tomona yango te mais oya biso oyo balobi que elle est venue chez les siens et les siens ne l'ont point reçu eza oyo babombela biso eza oyo bakasha yango pona biso bayindo toyeba bosolo te bandeko Yesu abande kovanda kaka na liboso a porte na bango donc pour dire que azalaki na ye bien bakangaka ye te asalaki eloko te mais azalaka na liberté mais alobi ke bayambaka ye te bayambaka mutu ndenge nini bandeko tofungola miso soki nga na ye na ndaku na yo okangeli nga porte obengani nga wano yambi nga te soki nga na ye na ndaku na yo oboyi kopesa nga ta kicha kofanda oboyi kopesa nga ta mai ya komela oboyi kopesa nga ta bilia wano yambi nga te mais soki okotisi nga na ndaku na yo opesi nga ta kopo ya mai biloko ya kolia na le eske wana eza koboya te bayambaki ye mais tokende kotala oyo ya biso oyo baloba na biso kaka na mokanda bayuda baloba na biso nini balobi ayaki epai na baoyo aye bayambaki ye te eza faux archi faux et tozomona kaka kuna na mokanda bayuda balobi na biso ke mon peuple périt parce qu'il manque la connaissance
mon peuple périt faute de la connaissance. Kozanga boyebi yango nde eza libungi. Tangu tozangi boyebi, toyebi lisolo na biso te, toyebi histoire na biso te, eza bobungi. Esala ke na manki ya koyeba histoire na biso, tokoma koboya ba parents na biso, tokoma koboya ba mama na biso, tokoma koboya ba papa na biso, tokoma ko adopter ba papa ya sika. Tokomi koninga na biso ba papa baninga ya batu misusu, baonde tokoma kobetela tolo. C'est vrai to botami, to kuti o biso to kutaka, mais bato bayaka ko coloniser biso, ba bombela biso bo solo. Nde salaki tokoma ko boya ba parents na biso, tokoma ko valoriser ba koko ya baninga, tokoma ko belela ba koko ya baninga, ba oya biso to boyi. Pourquoi? Parce que toyebi histoire na bango te, toyebi lisolo na biso te, toyebi ka ya bapaya. Yango wana toyeba ndeko pona koloba na mokanda na Osée balobi, mon peuple périt faute de la connaissance. Et bakiti na se balobi, puisque tu as rejeté la connaissance, je te rejetterai et tu serais dépouillé de mon sacerdoce. Poto boyi boyebi. Tant toza na boyebi te, babi bakobwaka pe biso. Yango zo mona na Afrique, pas sezo sila te. Pourquoi? Parce que toyebi boyibiso te. Parce que toyebi histoire te. Parce que tolingi kozonga na bobiso te. Yango balobi bakobwaka pe biso. Bakobwaka pe biso. Mais tokeka na buku ya bayuda balobi na lingaka ngo mingi. Balobi, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Bokoyeba solo, pe solo ekokangola bino. Solo ekokangola bino. Solo wana biso tokoyeba. Yango totangi na mukanda na biso ya kukiele. Na buku na biso ya kukiele. Buku oyo eza na nyonso. Eza na histoire nyonso. Oyo eza ya biso. Na se nango na 9, na page 9, na 10e balobi, l'heure est donc arrivée pour moi de porter sur la place publique et de partager avec vous toutes ces vérités irréfutables que j'ai pu découvrir sur l'origine de la race noire. Donc na buku oyo eza na origine ya race noire. Yango yamboto kende na kukiele nyonso. Tozo cha video o bandeko. Toyebi bateya biso Yesu, mais toyebi histoire ya Yesu penza te. Toyebi ba parents ya Yesu te. Toyebi famille ya Yesu te, mais bateya biso Yesu. Yesu abotamaka na mama na tata. Yesu azalaka na ba frère, mais baza wapi? Ata kutu ba frère te, azalaka na Jean. Jean oya bande kolala na tolo ya Yesu. Jean oya bande ko tia mutu na tolo ya Yesu. Disciple o Yesu alingaka mingi. Azayepe na famille te. Famille eza wapi? Toyebi te. Ya solo bandeko. Toza ko tia video obotala. Ya mvuluze Kimbangu. Batu balobi te. Kimbangu aza oyo wana ya liputa te. Kimbangu aza oyo aza ya torchini. Bandeko. Eza na musicien moko yemba. Ya bino bata loué. José Nzita. Boyebi nzembo na yemba. Nzembo ane sala pe succès boyebi yango. Lobi kanganga photo. Monanga bien. Lobi boko kamwanga. Poete na nzoto. Nanga oyo. Eko kamwisa. Abi kanganga photo. Po lobi bo monanga be bo kamwa. Zwa photo na yo. Tala photo no ya tango yo zaka na 18 ans ou bien 15 ans. Zwa photo na yo tango za lelo. Bakomona deux personnes différentes. Et ça pareil. Parce que mvuluze Kimbangu. Oyo. Eza ye. Parce que photo wana. Ezalaka ya anja mukie. Nanyango azalaka kangaka ye photo. Oya laki sakate. Pa cameraman ni nazalaka oya zwaka ye photo. Mais zaka kayemoko mvuluze Kimbangu. Na oyo. Na oya kiele. Na oya torchini. Ezaka kamvuluze Kimbangu yemoko. Donc photo obozo mona. Eza yemoko. Eza mususu te. Batu mususu baba oui. Eza vuluze Kimbangu te. Wana tata na diangenda. Ah. Mais bandeko. Quand même. Balobi nzambe tobota makanango.
bonzambe tolokotaka yango te toyaka nango tolanda histoire ya Mvuluze Kimbangu na kati landa to comprendre histoire ya Mvuluze Kimbangu olanda video oyo to yeba Mvuluze Kimbangu histoire na ye lolenge oya nyokwa mapona biso bayindo lolenge oya beta mapona biso bayindo bandeko Yesu même ayaka bandeko tambola na ba disciple ayebisa ba disciple na ete que quand est-ce que ya kokufa ayebisa bango te jour nini ya kokufa ayebisa ba disciple te mois nini ane nini ya kokufa aloba na bango dati te alobe loko te alobika kana kokufa neti aloba te ke na kokufa mukolo nini aloba kaka ke na kokufa na kozonga bakobomanga point barre ndenge bakinoso tutolobaka ngape na koyokolobaki ngape na kokufa mukona kokufa bokosala boy mukona kokufa bokoloba boy mukona kokufa ekosala maboy tozomona même papa na biso Simaro alobaka ke ayebaka na nzembo na ye mokolo na kokufa kake ekobeta pe tozomona ke tangu ya kufaka kake betaka tango papa Simaro akufaka kake betaka mais oya Mvuluze Kimbangu bandeko apesa jour apesa date apesa heure na année oya kokufela azoloba na bango heure nini ya kokufa mais siko balongoli yango baye balakisi biso ngo keza ya Yesu balongoli yango balongoli date o Yesu alobaka jour ya kokufa balongoli oya Mvuluze Kimbangu balatisi yango Yesu Masia mvulu babi Yesu akufaka un certain vendredi asekwi dimanche bandeko tolanda histoire oyo botala nani oyo ba rejeta o balobi ke ayaka epai na ba oya ye bayambi ete ba oya ye bayebi ete eza biso bayindo toyebi Mvuluze Kimbangu te biso bayindo tobwaka ka Mvuluze Kimbangu biso bayindo to négligent to benga na bakombo nyonso otokoko benga mais bapaya bayebi kiye Mvuluze Kimbangu bapaya bayebi kiye Kimbangu mais biso toyebi ete voilà pourquoi nous souffrons. Voilà pourquoi Afrique est aboyée. Pourquoi? Parce que topesa Mvuluze Mukongo. Topesa Mvuluze Kimbangu Mokongo. Yango toza ko nyokwama. Metango ekoki bandeko. Toyeba bosolo. Tofungola miso. Zwa penza temps ya kolanda video oyo. Zwa penza temps ya kofandela ngo landa ngo pe na bokebi. Oyeba kiye Kimbangu. Mais bien aimé, Nzambe aza Nzambe. Bolobaka Yesu alataka nzoto po aya kufela batu na ye. Et ye moko alobi na Matthieu 15:24. Alobi je n'étais envoyé qu'aux brebis perdues de la maison d'Israël. Azalaki kaka envoyé na brebis perdues à Israël. Ezalaki ya yote moyindo. Yabiso ayaki pona ba oya ye ayaki pona bana Israël ezalaki yabiso te bandeko. Pourquoi? Parce que ceux qui Yesu ayaka pona biso na lolenge oyo ba Congolais babelelaka Yesu na lolenge oyo Afrique mobimba Afilika ebelelaka Yesu notre cause na souffrance oyo te mais gonga ekoki eza tango ekoki ya Mvuluze Kimbangu pona biso bayindo to lamuka pona biso bayindo to zwa deuxième indépendance eza tango ya koyeba Mvuluze Kimbangu yango bandeko to landa video oyo ya histoire ya Mvuluze Kimbangu to yeba ki était Mvuluze Kimbangu parce que soki azalaki motindami ya Yesu bakoke kokanga ete parce que prevane ye moko Yesu bakangaka ete ye moko Yesu azalaki na liberté nyonso bandeko kotambola nango bakangaka ete. Pourquoi bakokanga Yesu azalaka na liberté abandeko kotambola azolia na ba pharisien azomela azosala miracle azofanda na libanda azokoma na mabele bazo poser ba question donc azalaki bien. Pourquoi ce qui Kimbangu que Yesu nda tindaka ye pourquoi azalaki arrêté? Pourquoi bakangaka na boloko? Parce que bango moko balobi qu'elle a interprété la Bible selon sa manière pour dire qu'atindama na Yesu te. Mais asala kango
po abikisa ngai na yo. Asalaka yango po afuta mabe na biso po tobika. C'est normal bandeko. Ndenge tolobaki ya solo mvuluze azana bana. Abotaka bana. C'est normal. Pourquoi? Parce que nyoka ndeko. Nyoka botaka nyoka. Donc tango azobota mbala moko bonzambe. Oui, eza yende oyo esenge na biso bayindo to yeba. Mvuluze yenda zabo moi bandeko. Mvuluze nda zabo moi. Oyo esenge na biso to yeba. Omoni quelque part na Bible balobi prophète bayambake te pa na bango et pa na moko bandimaka prophète te. Biso bayindo, biso surtout ba congolaise to yebi mvuluze kimbangu te. To yebi ete na libanda to yeba yebi. Bayebi ke tango eninganaka balukaka mvuluze. Et prevane tozomona nyonso o ezo salema. Eza mvuluze kimbangu ndi azo sala yango. Eza tango na biso bayindo to lamuka. Tango na biso bayindo to zwa bosomi yango ekomi eleko to lamuka. Pona kozwa bino tan ebele te. Nalobi to landa video oyo. Landa ngone kenge kino na suka. Comme ça tango ko landa zwa tan obondela. Senga na mojalisi. Oya jalisa likolo PCC na mai. Oye zo mona na oye zo mona na te. Senga na pungutulendo na mvuluze kimbangu balakisa biso. Nzela nini toko tambola. Lolenge nini toko zala. Lolenge nini toko salela. Kote nini toko chia mutu. Po ekomi eleko. Ke bayindo balamuka. Ke bayindo to zonga nesika o biso to bungelaki. Yango bukweye. Babi kukiele. Tongo etani. Tongo ya bayindo etani. Tongo ya Afilika etani. Tongo na biso etani. Papa c'est moi Kimbangu un certain dimanche. Les blancs les trouvent. Kimbangu, allez prends le balai et nettoie ici. Tu ne vas pas de saleté? Kimbangu dit que dimanche, moi je ne peux pas travailler dimanche. Et là, tu n'as pas à nous imposer. Nègre. Allez vite prends le balai. Papa c'est moi Kimbangu prend le balai. Un coup seulement de balai, une fois, deux, allez, flamme. Le balai s'enflamme. Il dit, voilà, qu'est-ce que je vous ai dit? Si vous avez déjà vu un balai avec une flamme, c'est en prison, pas c'est moi qui manque. C'est ici. C'est ici. Ici, il y avait un perroquet qui aimait beaucoup s'amuser avec lui. Il aimait beaucoup déranger ce perroquet qui était ici. Comme nous savons que c'est l'envoyé de Jésus qui peut-être il causait avec lui des choses que nous, on ne savait pas comprendre. Et voilà. C'est ça que sommes. Quand on l'a amené là-bas, les prêtres l'ont suivi. Un prêtre l'a suivi pour dire, tu m'as accepté qu'on administre les derniers sacrements d'extrême onction pour que vous alliez rencontrer Jésus. Sinon, si tu meurs comme ça, tu ne verras pas Jésus. Kimbangu pour lui répondre aussi avec une question. Êtes-vous un véritable serviteur de Dieu? Oui, dit le prêtre. Si tu l'es, alors dis-moi les jours que je vais mourir, l'heure, date, mois et année. Oh, le type s'exclame. Comment ça? Comment? Personne ne peut connaître la date de la mort de quelqu'un. Même les gens du ciel ne connaissent pas. Seul Dieu qui connaît ça. Il dit, oh voilà, ce que je vous ai dit, vous n'êtes pas les véritables serviteurs de Dieu. Moi-même, je sais la date, les jours, les mois, l'année, l'heure même. Je sais. C'est alors que l'appellera papa Sogobanga pour lui dire que Sogobanga, viens. Je vais te dire quel jour je vais mourir. Je mourrai le 12 octobre, cette année 51, à 15 h, un vendredi. Mais ne dites à personne, jusqu'à ce que cela se réalise. Alors vous allez témoigner. Mokito ya catholique nazali ngombe pesi mazali mokongo na ibi ko global kambo elukutate o na mwana kina miso sikawa abenginga numéro 1 arbi mwana ngai pour mikes tuli anga na ba mindele eloko nini ba yiko salawa
ngai nalingi na teleme na ye analeka mpona alobi na ngai tika maloba nini balingi koloba nakoloba na bango panda na yo teleme na yo. Bon, Simon numéro 1 maloba na ye atuni Marcel Casimir atuni ye alobi yo na sango na yo bino ye kosala nini. Marcel Casimir moto abongolaki ye maloba alobi toye kopesa yo mafuta masuka mpo ozali na malade. Simon numéro 1 alobi na bango alobi tala nakopesa bino apiso moko soki bino yebi likambo wana ngai na bondima kopesa ni ngai mafuta. Voilà, cellule de 10 ans. Après avoir constaté que Kimbangu n'était pas agressif là-bas, on va maintenant les transférer ici. Ici, il va faire 10 ans. Maintenant, jusqu'au 4 octobre. Le 4 octobre 1951. Alors, on les trouva très tôt matin, assis là-bas. Et les soldats de garde ainsi que les prisonniers qui étaient là, disent, mais tiens, quelqu'un qui est là-bas assis la nuit ici, c'est qui? Les soldats ont regardé. Ils sont venus tout près. On a trouvé que c'était Kimbangu. Vite, ils sont allés dire au directeur des prisons, M. Sylvestre qui était là-bas, qu'on s'y nommait Kassombo. Allez voir Kimbangu est à l'extérieur. Cet homme ne veut-il pas fuir? Il est venu vite, avec peur. Quand il a vu Kimbangu à l'extérieur, Kimbangu rentrez dans les cachots, rentrez vite, sinon la Belgique, c'est la France, moi je vais mourir. On va voir comme si j'ai comploté pour vous faire fuir. C'est alors que Kimbangu lui répondra que je ne rentrerai plus au cachot. Désormais, c'est terminé. Mon cachot est terminé. J'ai été condamné à Tisseville le 3 octobre 1921 au tribunal de Tisseville. Hier, le 3 octobre 51, c'est-à-dire j'ai accompli 30 ans, comme convenu avec le Seigneur Jésus-Christ qui m'a dit accepter de faire 30 ans de peine. Hier, j'ai complété 30 ans et aujourd'hui, terminer ma prison a pris fin. Et c'est fini. C'était ici alors? Oui, c'est nous qui avons fait ici. Il était assis ici. Il était assis ici. C'est si on l'avait trouvé assis très tôt matin. Et maintenant, les Blancs disent, oh, Kimbangu, il n'a plus parlé. Quand on lui posait encore des questions, il ne savait plus parler. On s'approche maintenant tout près pour voir. Tiens, il est malade ou quoi? On regarde, ah, nous voyons les coups gonflés. Il est malade, il est malade. Amenez-le maintenant à l'hôpital Saint-Doué. Nazali mokito ya catholique nazali ngombe pe sima nazali mokongo na yibi ko global kambo lukuta te o na mwana kina miso sikawa abenginga numéro 1 arbi mwana ngai pour mikes tuni langa na ba mindere eloko nini ba yi ko salawa ngai na lingina na treme na yi na de kapona arbi na ngai tika maluba nini alingi balingi koloba na koloba na bango panda na yo treme na yo. Bon, Simon numéro 1 maloba na ye atuni Marcel Casimir atuni ye abi yo na sango na yo bino ye kosala nini. Marcel Casimir moto abongolaki ye maloba abi toye kopesa ye mafuta masuka mpo ozali na malade. Simon numéro 1 alobi na bango alobi tala nakopesa bino apiso moko soki bino yebi likambo wana ngai na bondima kopesa ni ngai mafuta masuka kasi soki bino yebi yango te okobima ni mbango okendeni na bino. Bon, wana biso nyonso na bato ya boloko totelemi tozali kotala kaka ndenge ya oloba na mindele wana na 5 heures ya tongo. Na 5 heures ya tongo wana ese komi 5 heures ya tongo penza wana ese matongo bandi kotala. Bon, atuni alobi bo ngai Simon atuni bino basango na bamasele na bino mibale wana oyeba solo penza soki oyo kopesa nga mafuta masuka yeba mokolo ngai Simon akokufa lelo tolobi tombula mosusu soki bino tangi yango okopesa nga mafuta masuka e soki bino tangi yango te nakobenga na bino bino bandi ngai soki nazali kokufa nde motuna na ngai na miso na Nzambe na bino bamindele ndenge bino osali ngai mabe nazali kokufa malale te nakokufa mituna nsima na mituna na ngai soki nakufi bino bamindele okomona pasi nsima na ngai. Esika ya lobi boyo bamasele nyonso babandi kobima bango na mopere babimi bakei ntango babimi bakei totikali na 6 heures penza ye moko
akamati siso kuse yo aye mibale ezaki kuse misato na moto misato na makolo akamati mibale kona apandisi na makolo yo na kuse moto ya makolo apandi lo kwa ndenge ngandi boyo alobi bino bana na ngai bato ya prisonnier tremeni nyonso okuya kozinga ngai nazali na liloba lelo mpona koyebisa bino mpe na mibale lelo nakokufa na 3 heures ya moi ezalaki mokolo nini wana ezalaki mokolo mosa mitano donc le 12 octobre komisa mitano sikawa ngai na maloba na ngai natuni ndeko na ngai jambelo posi moninga na ngai soda na monoko na mboka ngai bikoma ndenge nini mobali oyo tata oyo azena malali makasi te alobi akokufa na 3 heures akokufa na ndenge nini oyo ndeko na ngai wana abongwani maloba abi Joseph ndeko na ngai yo tango biso tozalaki bana tozali koyoka sango na simo mpaka tozali bana oloba na moto likambo moke yo bongoli simo mpe bakangi biso na mosala soda toyi tokengeli ye na boloko tomoni miyalaki na ye ndenge ye alobi bia na sindi na biso boyo tokotala kaka akokufa lokola iseki nzambe sango na ye etamboyi lokola yesu tika koloba ndenge wana ngai abi wape likuta akufa te moto azali malali te malali moke boyo pasi ya moto pamba akufa ndenge nini bon ayebisi bato ya boloko boyo abi bana lokola ngai nakokufa na 3 heures ya moi bino kobosana likambo ya nzambe te naza koyebisa bino babana na ngai basoda misato bapumika esi bazali koyoka ngai nakokufa na 3 heures juite na mibale kosambela nzambe mikolo nyonso moke boyo ale 3 heures moins 20 3 heures moins 20 wana ale abengi baninga na ye nyonso oyo bato na prison bayeli lokola ndenge alobaki liboso abi bana telemeni nazali na maloba na suka mpona koyebisa bino na prisonnier nyonso wana bazalaki na kati na ndoro ye saveteville ebele bakondani ve kondani ndako wana moto mosusu ya pamba poto te ebele bakondani na kati ya prison wana soki azali na malali baye kotia ye wana moke boyo ale na 3 heures moins 20 abengisi bango abi bana ngai yaka makambo ngai nalobaki ese ekoki sika balingi ekoka tango bango baye batelemi bazingi biso mpe basoda misato wana ale totelemi kaka wana ngai mpaka pepe na ye boyo wana bozotelema na babondoki na mondoki totelemi kaka boyo ye oyo apandi na kusi na ye boyo bato yo mpo ezali boyo ye azalaki na epai na gauche na molongo ya bambeto ya gauche nzoka nde azakola na mbeto te na se na nsima tango wana ekomi boyo eye kokoma 3 heures moins 20 abengisi bango baye batelemi alobi bana maloba na ngai na suka oyo ngai naza kokufa na 3 heures juite bino moko kotala balele yango oyo ezali na bapromikese naza koloba likambo ya solo likuta te kobosana likambo na nzambe te azali kopesa mpenza mongongo makasi abi likambo na nzambe kobosana te bana ngai naza kokufa na 3 heures juite tango wana azaloba na monoko na Swahili ube na Lingala azaloba na Lingala penza ayo na biso penza azaloba biso na Lingala po biso bato mingi bazali wana basanga bakondani mingi bayibi mangala bayibi mangala bakubongola baninga na bango na Kiswahili bon alobi bo sikawa pomike esi mwana na ngai bino sali mosana soda pe bitumba otambini sikawa lokola bino otikali boye ta makambo mosusu etumba mosusu ekobima eloko moko kosala bino te ari yaka na liboko na yo ngai isakwa bango na kamati liboko na ngai numero 1 na droite na pesi ya bwaki soi wana mbala mibale abengi malengo kamini o muninga na ngai wana pomike esi malengo kamini abwaki soi mbala mibale ezembe lo posi ndenge moko sisi bo komi 3 heures juite abengi paka kusini na ye wana na moto mibale moko tikali kuna bakizi likolo na ye mosusu tango bakizi wana alobi bana tikai malamu mbote ngai nasi yake na ngai lokwa ndenge ngai nalobaki na bino nakokufa yo nakufi ezali motuna na ngai na miso ya mindele akamati liboko na ye ya mobali atuti wana panje na ki mbala moko azongezi atuti 3 ona gosi ndenge moko lokola mbala 6 amoni paka akperi kolona matala na ye wana kopema te nini te lokola moto akufi te alali kaka ndenge wana donc asali matata te lokola matata ta moke te takaka boyo nye makare nye wana nga nalobi ezembe loposa azembe loposa alobi omoni likambo nga nalobaki na yo tala ngai mpe nalobi likambo te nakamati telefoni wana
toza trevoye misato na kati na ndoro wana ngai numero 1 trevoye na ngai numero 2 trevoye na ye na kati oyo asuka kona nakamati na ngai natuni na dictere mose Kasombo oyo dictere ya ndoro nalobi Kasombo yaka noki simo akufi na 3 mondere wana ya simo nani ya pizo wana mose Kasombo alobi promika se dalo bali kambo solo na alobi ya solo yaka noki alobi kutanga alobi solo penza mokebo yo yepe na kaye na voiture na ya komi kuna na porte kuna atiki voiture ya koti tangu akoti kuna akeko kamata munganga major oyibi kombo ya munganga wana baza kubenga mongombe peye alongola ki paka pale na kisasa tangu yango ayebi nano Kiswahili malamu te aza kuluba paka mangala munganga yango awa nyonso matiti kaka molai boy baye na bango mibali baye batelemi liboso na simo tete eloko moko basimbi nzoto na ye nano ezali te sika oyo moke oyo masere oyo ayaki na sango bango nyonso mibale masere kasimi na ye bakata ibe balandi bango batali simo alandi boye te bandi koluka monoko na mboka tetete ndenge ngai na kote awa nano bafuki te ale monganga major babimi bango nyonso bakei na biro na ye mpo biro na ye ezalaki mpaka na kati na hopital bakei kotelefone kuna tango batelefoni kuna bamende na soda basopani bademitatere bamende ya mboka basopani kuna baye batondi mpenza nsima na biso boye babandi koloba te monoko na bango na frama moto moko asimbi nano ye azali te mindele batondi kotondi balobani boye te ale Bwana Aires isitriki Bwana Aires aye bango na jeune ye Bwana Kiana baye batremi balobani frama te monoko na mboka banda baninga na biso bayaki mpona kokombola biso wape ekomi 4h30 moezali te bango mostekazo balobi bino teleme kuna biso toza kotrede makambo nini simo akufi na baninga na bino basoda bakoyebisa biso makambo nini eleka ta butu bino kokende kaka bino panda inano kaka wana sika wana balobani boye tete namoni isitriki Bwana Aires aye abengi nga promekes yo zali moto na wapi nga nalobi nga nazali ngombe ya na isitriki itala tetwale boza abe wi ngai nasali mosala soka mpona nazalaki komanda epa na bino lokola ngai na ye awa isitriki lokola mosala ngai soda siri nazali mondele na mayele balobi yo ozali mayele ezali isitriki awa ngai nayebi na ngai Kiswahili te natuni yo moto na mangala mpenza mpo ngai napandi na mboka na bino oyebisa ngai eloko nini ntango simo akufaki maloba nini alobaki na bato mwana na ngai nalobi na yo Bwana Aires atelemi ale Bwana Kiana oyo aziona azalaki na boku boye nazali koloba makambo moko na mondele wana isitriki wana Bwana Aires bazali kokoma na mokanda moko na bandi baka lokola ndenge sango ayaki kopesa mafuta masuka na ndenge maloba ye alobaki na ndenge abimisi bango na ndenge yo abengaki bato ya boloko na ndenge asalaki biso makambo nyonso tu nayebisi nyonso bazali kotandikana na mokanda te na suki zinga alobi tala yo ozali isitriki maloba simo alobaki nayebi kolekeza te ngai nazali mokrito lokola suka na maloba na ye alobaki yango soki lukuta tuna bakondani nyonso na maninga na ngai basoda bazali prisa ngai nayebi kolekeza iloba isusu te suka na maloba na simo alobaki wana bon na ndenge nyonso tu oyo abetaki maboko na ye awa ntango akufi baye kobenga ntango basambisi ngai wana te esili babengi Auguste azali moto na Isangani mwana mobali wana moto abandaki kopasola bato moto moyindo liboso numero 1 ntango baframa ya kala mwana wana donc sikoyo balingi kosala autopsie sika babengi ye babengi Auguste alali mbula zomi na libwana mosala na monganga bongo ntango azalaki zambi kuna Elisabethville mosi soki akufi bakopasola ye mobali akufi bapasola ye batala malali mwana ndenge moko babengi Auguste babengi Auguste yaka Auguste ye monganga major abandi koloba na ye simo imbango akufi awa na basindili na yo mpe basindili oyo bayi lelo ye akolala paka wana awa na pizo oyo na kati nani na boloko awa bongo na 6h bino kobimisa ye kotia na sa mol bino kopasola ye
yo bagwite agwite alobi na misu na munganga major abi yo munganga major za mundere sima tambu sango lokola yezo ngai na joage zida wari korona makambo sima tambu sango ngai na ibi ko pasura yete soki ngai ndenge musu na pasuri ngai moko na ibi ko pasuka na ibite yo munganga major yo moko ko pasura ya bimi na kanta ke abi ngai te bino moko ko pasura ye e ko koma na 8h30 ye ba munganga wana bazaki bangu misatu na ba maser balwati bilamba ya pembe ali isopane bakamate musuzu ya muhindo babakizi bate balagayo ya pembe wa maboko bakei bakoti tuna kupaswa simo tango bapasuri ye oyo wana tango babandi kupaswa ye oyo mwende kuna biswa buste moto muhindo oya boyaki wana yepe aleki yake kokoto kuna kotara mbo tango bazali kupaswa ye wana ti linge kuma na neve biso zako mona voiture izako ya ebele voiture tondi na hôpital bazali kokota kuna nzoka nde tango bapasuri simo misopo jarite biloko na ibumu jarite wana minde ba telefoni kala bango moko bazali koya pona batala na miso pa makamona minde balingaka bamona na miso tala bato ba mindere bon namona kaka Auguste abimi amoni nga tata gaito tali kamboyo tata ya kupaki na miso na lobi njoka nde loko ya zabi ko tuta bona panje na yo alongoli biloko na nyonso na libu misopo jarite mutema jarite yango mamindere ba telefoni bango moko baya komona makambo ya miso mite boyi ba memi biso to jongi kotika bato borok biso mituka memi biso to kaina mboka mukona poste wana voilà le 13 octobre 1951 voilà bon sikawana tongo tali mukona dimanche bakenda kunde makoni ya poste mukona poste ndi bakenda kunde kasi ba paso paka mukona poste tango bakundi eboni ba bon jago kendete ilo bayango nyonso mbo na jago kende nango pana ko suku zango sikawana ale biso to kei na mboka tongo tani dimanche o wana tango bakenda kunde mukona poste babimisi ba pushi jomi na motoba ba pushi tango za bikoti mutani balobi bino okokende na dita na simo okolala wana makambo bino ko mwana okoya ko lakezani biso ba kumushe do ba police bakola na cimetière voilà kokengele ye tango bakunde mo kona poste donc balali kona ko ka ko ngaiti tango bango ba police balali kuna tongo tani bango ba mona ki kambo mogote ba yeko futa la po bona ba 9h30 biso to ndimi apelo siria to paranga to bimina bres pona ko mere lo pandenge biso wa soldato mesen to tamboli kona te linge koma na 10h nzoka nde tumbandi kumona bakelo babandi kobenga biso na kelo nzoka nde tango wana kumusele moko azali kokende na mvine kasai elandi elongoli mpaka wana lima te na code gati te kuna na mumimere sika basalaka jama bongo tango kumusele wana aza koya na tukutuku na ye aye komona soda moko azali na buku ndenge ya buku ya simo zambi tango ya kufaki buku ekimaki na bamindele baza komona susu te soda wana afunguli yango boyo azali koya malembe mpaka na babala aza kotanga kumusele aza koya na voiture nana tukutuku na ye amoni boyo alobi yo soda ye noiri buku yo ziwa ye alobi buku na ngai soda wana alobi na ye boyo soki ezalaka soda te ezali kaka ye moko asalaki boyo bamwana na ngai na yo o wana toyebi te sika wana kumusala ya tremisi alobi pese ngai buku ye alobi nakopesa mponani buku na ngai tango simo akamati buku wana naloba mpaka ye moko wana soda wana akamati buku apesi kumisala misapi na ye ekomi zomi misapi na liboko ekomi zomi bato basoda bazali koya wana balobi o soda nyonso azonga kuna na mboka o kumisala wana tali boyo akamati tukutuku akei akomi soki 100 metre motema na epasa abi ti ndenge nini natiki nwale na likambo oyo donc asimbaki su buku yango azongisaki ye tango azongisi ye misapi na ezongi ndenge ezalaki motema na mundele epasuki abi koma basoda nyonso oyo biso totambolaki toza koyaka na babala bakomisele batelefoni bango bazali kosala biso bapikiso tu na bilamba na biso mpaka koluka buku ale bazongisi biso basoda tutu eyenga wana biso tomelaki te tu na bataillon o soda moko abima te bele basi na bango bazala kobima kosomba biloko donc akufi vendredi le 12 octobre na 3h to 15h o makambo yo mona mokolo na yenga le 14 bon sika wana ale tongo tali mokona dimanche
nanani na dendi ale to ndime pe na tongo para acompanhar mondele mamindele babito sikawa ale bino nyonso basoda moto na moto abimate na monoko na ndako na ye babandi kofungula biso basanduku ozali na sanduku na yo ale kitiza ofungoli yo moko bamamindele koluka mabuku biloko nini soki bamoni te eloko moko te abi tabakuta na biloko ya lita mozefu bakoloba te babi biso oza koluka mpaka buku pamba te buku oyo ezalaki na simo soda moko ezalaki na yango na maboko basali yango koluka biso titititititi bo banda moto bakundaki moko na pwese moko na lendi biso apikiso moko na mibale na misato na midi tiga molongo ya wana kisasa oza koyoka ngai nazoyoka tiga molongo ya na kisasa babi o tika konyoko ni basoda kuna na isabedi vili pamba moto wana tomoni na hotel nzina wana midi simo imbango bamoni na hotel apandi ale bamindele para acompanhar babandi koyebisa biso balobya makambo wana siri moto wana tolukaki makambo na ye basi ayebi makambo na ye kuna na isabedi vili na leopoldville batindili biso tegamo awo bakosalisa basoda biso te ezalaki mpaka ye moko asalaki makambo na ye wana ezali abalukaki ndimi soda asali makambo na ye batata na bamama na poko wana na le 12 na lungwe na biro na kamati velo pate na kena na gar ya kananga na kuma na post pate na kena ku na pesa chia velo isika wana na kanga pate na kena ku tala soko tambu susu na kuku mwana mutu alungwe na Lubumbashi tangu ana Elizabethville pate na kuna kuiba nini likamizali kueleka kuna na Lubumbashi bina Elizabethville tangu na 10 na kiti na velo a peine pate na kana isika kuna na train mo pepe moko yelinga na pwesinga na babele e na moni tata moko wasibi velo lituna na ye okay kutona papa kubanga na yete oh akamatu velo na ngai ngape na tuni kasi yo nani na komi na drive je semana tali la voiture tata moko avwandi abe Joseph oyo kutuna sangwa tata na yo kubanga na yete azali na ye tre yangwana keyi oh ndenge ni wana bon ngape na kama tinzila na yeko lubala mama makama na moni seperse ngaite ndenge mama asia ibaki soko ni kama ndenge toke kubondela na zali kuzila kaka tele talo banangai tata no ya kofi kasi le 12 jusqu'au 24 le 24 wana tongo wana na ibite soko loko nini ngana aliaki na kaina na bureau na moni gouverneur aye na kaina tela mi liboso na ye na lubi bien yo zali asasa belena de lubawa na lubaki na gouverneur penye alinga mingi ayibaka ba secret na bisu mingi tango na lubi nde ye azali asasa alors na moni nde atalinga bisu makasi ngape matali miso makasi ale solo na lubaki na ye makambo wana ikukake kulubamba na mokonzi wana te pamba tena tango na soko lubi ndenga bake kupandre yo ye kadisi me Joseph de Kamunini alubi tata na ngai yazali wapi tata na yo yazali na ye kuna na Elizabethville alubi che binu buzali yo samira kate yo lubaka yo zali catholique 100% catholique 100% mundimi na binu lukuta solo na lubaka na yima kamabe soko zala ki mundimi papa kofi depuis le 12 okulubala ngai te na sala kana mpe mukolo na mukolo yo koko ko ignore de kamandenga wana te penya tangu wana moni ndenge na choliye vraiment siliki alivitela mawana na kupesa telefoni sikasika na collègue na ngai ocho soko na ukiete ya kufite antuka ngai na yo na yibite ndenge ndikamuna kusala
okusala nga pedi kamute ngai nazali ebongo soko okini okufi ngana kusala nini tango na kitisi ton mwana oyo alobaka ngani akamati telefone ngape na telami noki bapesi message solo c'est moi qui m'a fait banda le 12 octobre. Alors gouverneur général lubaki na lubana yo tempo na nini yo linga ka Joseph Mingo de père ko lubana yesangwana ayeya tango yo bango mi bale ba kamatani malgré deux collègues de l'école ba kamatani na téléphone vraiment alubaki na ye de bon le gouverneur général pe azali collègue de l'école ngai na ye lelo to kokuta na pe na téléphone soko zalaki ntango yo nde ba fio yaka vitesse ndenge boye aye na imite tango alubi na ye ana moni de penye a lembi akambati pe telefone atoni na kisasa na tina nini yo gouverneur général oluba na gouverneur ocho ndi aluba na ngai te de peur que na communiquer nouvelle wana na Joseph or que ye ayibaki yango bande le 12 yango na lelo ayo kusaka na ngai ezali faute na yete ezali faute na yo en tout cas ngape inaza disusu na isengo pande na zala disusu wa pamba te boxing a soni tango alobi na ngai c'est vrai vous avez raison kusilekana yo pamba te vous avez perdu un être cher votre père akufi solo eh bien tango wana tozalaki moi très unis na président na biso makamu manso oyo masala makana mukolo wana kuna nakananga tango na lwabu ngai éprouvé kasi makamu nanga nyonso tu ede mutasala ke yango ye président pamba te wana azalaki caporal mais ndenge tozalaki na bookane mingi les maisons voisines oyo ye wana na ngambo balabala ngai na ngambo balabala donc kuvanda na ye makambo manso na ye ezalaki na ndako na ngai mais le kola a éprouvé. L'endroit que vous voyez là-bas en cercle là-bas, c'est là où les prisonniers recevaient chaque matin les coups de fouet autour du mât des drapeaux que vous voyez. Alors en ce moment-là, le blanc, il est à côté d'eux, il est en train de commander. Celui-là, on appelle les noms, il arrive là, il détermine le nombre de fouets qu'il doit recevoir. Donnez-lui 5, l'autre 4, ainsi de suite. Mais si c'est le tour de papa, c'est moi qui manque, on l'appelle là-bas, vous voyez qu'il y a les barres de fer là-bas. On ligote les deux bras là-bas. Et puis, ici, les jambes. Alors, les soldats commencent à donner, par 2 mouvements, on compte pour lui un coup. Il faut pour cela 120 coups de fouet. Ce qui veut dire 200, 240. 1, 2. Et donc, 1, 2, 3. Les mouvements comme ça. Ces lieux, c'est un puits de torture. C'est-à-dire, après lui avoir donné des coups de fouet là-bas, il constate qu'il y a des blessures sur le corps. Il y a des gerçures. Eh bien, on doit maintenant l'acheminer ici, le plonger dans ces puits où ils avaient déjà mis de l'acide. Il y avait un robinet. Quand ils ouvrent là-bas, eh bien, le puits est rempli d'eau. Eau mélangée avec de l'acide. C'est dans les soucis de l'achever immédiatement. L'achever immédiatement.
cette cellule qui a accueilli Papa Simon Kimbangu à son arrivée, il ne fera que 7 jours dedans. 7 jours seulement. On l'a retiré d'ici. Pourquoi? On les redoutait. Comme quoi, il peut fuir. Selon eux, il peut fuir. Comme ils voyaient ici ouvert, il n'y a pas quelque chose qui peut l'empêcher. Alors ils disent non, non, non. Comme ici, le ciel ouvert comme ça, alors il y a risque de les trouver déjà partis un jour. Alors comme ça, il faut l'enlever. Et c'est quelque chose porte le numéro 87. C'est cette cellule ici qui a accueilli Papa Simon Kimbangu lorsqu'il est arrivé d'abord. Quand il fut arrivé à Lubumbashi, c'est le premier cachot. C'est la cellule où il fut incarcéré durant 7 jours seulement. C'est cachot, cette cellule, et là où se trouve un cadenas, c'est-à-dire c'est la cellule de 20 ans. Après avoir constaté que là, à la première cellule de 7 ans, de 7 mois s'il vous plaît, pardon, de 7 jours, comme on les redoutait qu'il pouvait fuir, on devait l'amener ici pour 2 raisons. Pour 2 raisons. D'abord, il y a les traverses au-dessus qui forment un plafond et qui ne peut pas réussir pour fuir, selon eux. Et après ça, à côté de sa cellule, il y a une autre cellule où fut gardé un fou, un homme déclaré fou, Mwambaka fou tué. Et alors, ces fous tuaient beaucoup les gens. Comme on avait l'habitude de pendre certains prisonniers qu'on trouvait avec des motifs graves. Alors, il arrivait des fois, au lieu de les pendre, on dit, amenez dans la cellule, il y a son frère fou, il va l'achever. Au lendemain, on trouvait la personne déjà achevée. C'est encore une des raisons qu'on avait essayé de profiter pour amener Papa Simon Kimbangu là-bas, afin qu'on les trouve peut-être un jour déjà achevés par son frère. Mais est-il qu'une fois que Papa était encore là-bas, il avait fait ce qu'il avait encore fait avec la noix de palme qui était pourrie. Ce type, la première préoccupation de Papa Simon Kimbangu était d'abord de guérir le type. Il est devenu une personne saine. À tel point qu'il est devenu son ami et il commençait déjà à causer avec eux dans l'amiable. On venait espionner. On trouve, quand lui parle, Papa Simon Kimbangu rit beaucoup, avec joie. Quand Papa Simon Kimbangu parle, il y a réciprocité. Alors les Blancs ne savaient pas que faire maintenant avec un tel type. Et dans cette cellule, Papa Simon Kimbangu a donné des consignes à ce type-là. D'abord, lui dit, vous ne serez pas tué ici en prison, malgré qu'on y pend les gens. Toi, tu ne seras pas tué. Parce que, malgré que tu aies tué déjà un blanc ou bien tu as battu un blanc, la raison pour laquelle tu as été incarcéré, mais pour la tuerie, on ne te tuera pas. On te relâchera. Tu vas regagner ton village. Mais, une fois regagné le village, va chercher une église qui baptise les gens au nom de Jésus-Christ. Que vous soyez baptisés pour que les jours de votre mort, vous puissiez aller rencontrer Jésus-Christ. Mais une fois mourir, sans être baptisé au nom de Jésus-Christ, vous serez perdus. Ici, on l'avait fait pour empêcher Papa Simon Kimbangu de fuir. On l'avait fait spécialement pour lui, parce qu'à d'autres endroits, il n'y en a pas. On a fait ça pour lui. C'est à cet endroit ici, Papa Simon Kimbangu, quand il y a une récréation, quand il y a un temps de repos, il aimait se retirer vers ici. Et lorsqu'il arrive ici, tous les prisonniers les suivent. Ils commencent à lui poser des questions. Kimbangu, mais dites-moi d'abord, est-ce que moi je vais sortir de la prison ou bien je mourrai ici? Il y a à certaines personnes, leur dit, toi, non, toi tu ne vas pas sortir. Toi d'ailleurs, on va te prendre ici. Hein? En ce moment-là, les types sautent vraiment de méchanceté là-bas.
Toi, qu'est-ce que tu me fais, que tu cherches de moi? Hein? Tu es sorcier ou quoi? Non, toi tu as dit que je te dise ce qu'il y a comme sort. C'est ce que je t'ai dit. Et l'autre qui dit, mais alors moi, regarde d'abord moi. Papa Simon Kimbangu regarde, il lui dit, mais toi, d'ailleurs demain tu sors. D'ailleurs demain tu sors, on t'a fait souffrir pour... Et au lendemain, le type, il est appelé. Allez, dis, tu prends tes souliers, tes habits, allez, tu pars. C'est ici. Et c'est ici où papa prophétisera maintenant l'avenir de ce pays. C'est ainsi que papa Kianzomba, quand il est arrivé ici, il causait avec Simon Kimbangu en disant que je suis votre frère, je suis venu vous saluer, ainsi de suite. Il lui a dévoilé tout. Écoutez, dans 16 ans, c'était en 1944, papa Simon Kimbangu lui dit que dans 16 ans, ce pays va accéder à la souveraineté. Tout ce que vous voyez ici, ignominière, tout ça, ça restera dans les mains des Congolais. Eux-mêmes vont diriger les pays. Ils vont maintenant prendre la gestion de leur bien public. L'endroit où nous nous trouvons présentement, il y avait une cuisine. Il y avait une cuisine ici. Lorsque papa Simon Kimbangu était fait cuisinier, alors il y avait une cuisine ici. Il préparait la nourriture des prisonniers. Et là-bas, il y avait un magasin de vivres là-bas. Il y avait un magasin de vivres. Et à cet même endroit, papa Simon Kimbangu, toutefois, après avoir travaillé la cuisine, au lieu de manger avec les autres, lui disait qu'il a sa nourriture à lui. Alors, la nourriture descendait du ciel, à cet endroit-ci. La nourriture descendait du ciel. C'est ce que papa Simon Kimbangu prenait. J'ai eu le témoignage d'un type qui était soldat parmi ceux qui gardaient papa Simon Kimbangu en prison. Je l'ai trouvé dans les territoires de Kapanga. Qui s'appelait? En tout cas, excusez-moi, je n'ai pas fait l'attention pour connaître le nom. Je l'avais fait venir quand nous sommes allés en tournée là-bas. Lorsque j'étais passé des districts, on m'a dit qu'il y a un type parmi lesquels, enfin, papa Simon Kimbangu vivait avec en prison, mais n'était pas prisonnier, lui était soldat, parmi ceux qui les gardaient. Je l'ai appelé. Est-ce que vous avez vu Kimbangu? Oui, papa m'a-t-il dit. Cet homme-là, c'est Dieu. On dit, oui, mais tiens, comme vous reconnaissez que les dieux, est-ce que vous priez avec nous dans l'église kimbanguiste? Non, papa, mais vous savez, le problème des dieux, c'est difficile. Je vous dis, au vu de ce que je voyais faire, c'est papa. Et notre type de la terre, de notre corps ici, ne peut pas le faire. Seul Dieu. Yango wana bandeko na bandi tolandi video biso nyonso na bandi tomoni oyo eleki na video na bandi tomoni pasi oyo mvuluze Kimbangu amonaka na bandi tomoni nyonso oyo bakosa biso tomoni yango oyo mvuluze Kimbangu alekisa bachaye na boloko tango akufaka bache basoda bakengelaka boloko na ye tomoni yango bachaye epai na Yesu tolandi biso tomoni bandeko eloko akobomba ezali te ndenge totangi na mukanda na biso na kukiele balobi l'heure est donc arrivée pour moi de porter sur la place publique et de partager avec vous toutes ces vérités irréfutables que j'ai pu découvrir sur l'origine de la race noire. Yango tomoni moi mukie wana eza lisolo ya mvuluze Kimbangu. Mais soki bolingi boyeba lisusu plus na selon création na biso na buku oyo bokozwa nyonso na kati awa parce que na kati ya kukiele eza na nyonso bandeko tanga kukiele po miso efungwama po tongo na yo etana na kati ya buku oyo tuwani ezalaki petit video oyo nangaki tosala pona kolakisa bayindo ke toyebaka histoire na biso te
toyebi histoire mvuluze kimbangu te toyebi te lolenge nini elekaka babombela biso yango me ntango zifweni oyo esengeli na bayindo tolamuka tofungola miso po tozwa bosomi na biso ya mibale tika ete mvuluze kimbangu azala na bino apambola ndeko moko na moko oyo azwi libaku malamu ya kolanda biso bisika nyonso tu bozali Tangu ifweni dipanda dia nzole bana bilaka bana mvuluzi kimbangu babundi bitumba tolongi dipanda yango bongele meso mwene